Bipa nyoso na mokili ba milio ya bato bakobiki leka na bokili ya banyama zamba na bosolimbisi pona bilia biloko ya bomoi pe bubukoko ya bangu. Na mboka moko musika Alex Nandiko ya iba kei bokila na moninga na bango leo. Bala mibali bakobenga kamingi bambolo ko bangulu ya zamba na banyama mikelo kola ba misi bakunda pe bandeke. Tango mususu bakome makalanda ko nyama oyo ba mesene ko bomate. Mama ya Alex akolamba ndambo ya nyama pona libota pe tata na ye akotekaka oyo etikali na zando pona kofuta kelasi ya bana mike. Ata bazambuka moko te bala mibali bazaba ninga utakala. Kasi sikoyo leo atiki mboka pona tango molayi ya kusala kelasi na ye. Sima ya bambula tango azongi mboka makambo mabongwani. Babomi nyama mingi ya bituka mosusu bako ya bokila na kati ya zamba. Banyama bakomi moke, Alex Nandiko na ye basengeli kokende mosika pona bokila. Leo ako banga soki bokila pona nyama zamba yangelemi malamu te, boko banyama ekolima pe bato bakomona pasi na nzala. Leo alobi na Alex na libota na ye na likanisi ya sika babengi manaka ya boyangeli na lobiko ya nyama zamba esika za kosala lelo. Ndenge mokili ezo tambola noki manaka eza na bomo na ndenge motango ya banyama zamba eza kokita. Nde azo sala elongo na bayimboka pona kozwa biyano mbala moko na litomba ya banyama pe ya bato. Alex akanisi te manaka ekoki kosunga bato ya mboka ya ye pe asengi na leo ayaka elongo na ye pona koloba na mokonzi. Mukundi ayoki Alex pe andimi kobongisa likita na bato ya mboka. Asengi na leo apesa ye basango mingi etali manaka. Leo na moningane ya musala Barbara balimboli na bato ya mboka te manaka elingi kosala elongo na masanga eza kobanga nyama zamba ya bokila ya kolia ya koteka ekoma moke. Balingi kosunga bato ya mboka bazwa biyano lokola bobongisi ya boyangeli bokila na kotosaka bizaeli ya bokoko pe ya lisanga. Boko mabota baza na pasi ya koyoka ndinga ya Barbara. Leo abaloli oyo ye alobi. Eza likambo monene bato nyonso basangana mpona kozwa mokano. Leo ayebisi na lisanga te ya kolimbola mabaku malamu pe mindenge etali manaka. Na sima, bango moko bakozwa mokano soki pe ndenge nini balingi kopesa maboko na likanisi oyo. Aza kolinisa bango batuna mituna na makambo nyonso baza kotala malamu te pe baloba na bosomi pe poleli. Andimi te ayebi nyonso te ya lisanga ya bato ya mboka na bango pe ayebisi te elongo bakoki koyeba banzela ya kosangisa mayele ya manaka na mayele na bango moko mpona kozwa biyano ebongi na bango. Ya monene lisusu koleka ekosenga bazwa tango mingi mpenza mpona kokanisa na maposa na bango mpe na lobi na bango mpe kobongisa biyano oyo balingi kosala kasi bakoki mpe koboya tango nyonso soki basepeli te na eloko moko. Manaka ebengi yango lokola bondimi na bosomi bozwi basango liboso na bato ya mboka mpona kopesa ndingisa na moto moko moko azwa esika na masolo mpe ayebisa baposa na ye. Leo na Barbara bakaboli lisanga na bituluku moke. Eza na etuluku ya basi, ya bapaka, ya bilenge, pe na bato ya banzinga eza mingi te. Na kati ya etuluku na bango, bato baza kotuna mituna mingi. Ilenge mobali moko atuni soki manaka ekoki kosunga na kotonga libanda masano. Leo alimboli te manaka ekopesa lisungi kaka na likambo ya boyangeli na lobiko ya banyama zamba na bomi pesi te bato bazala na bilia ebele mpona kosepelisa baposa na bango. Mwasi moko ayebisi te mibali basukisa koboma banyama oyo ekomi kosila pe baboma kaka oyo eza mingi pe kobota noki. Mwasi mosusu atuni soki manaka ekoki kosunga bango batombola bandenge ya sika ya kozwa bilia lokola boboko limbisi. Kana ya Alex atuni soki akoki kosunga bango batombola bobokoli bantaba. Barbara ayanoli te manaka ekopesa lisalisi na makanisi ya ndenge oyo. Ilenge mobali moko atuni soki na manaka akoki kozwa mbongo mingi.
mususu atuni soki manaka ekoki kosunga mombongo na ye ya banyama zamba. Leo ayebisi te manaka ekosala na lisanga mpo na kotombola pe kozalisa mobeko ya bango moko etali bokila. Wana mpo na kopesa ndanga te nyama zamba ezala mingi mpo na paposa ya bango sikoyo pe mpo na lobi ya bango. Mokolo moko ayebisi te misala ya bokila esengeli kosala mate na bisika batosi bokoko na kati ya zamba. Leo ayebisi te ezali likambo mpenza monene. Sima ya basolo na bituluku moke, leo alobi na lisanga mobimba. Ayebisi te lisanga ekozwa esika monene na bolengeli bozalisi pe botali misala. Yeto baninga na ye mosusu ya manaka, bakozonga tango nyoso mpo na kotela bokasi esalami. Bakoyisa pasi te masolo misusu, bakopesa mateya pe bakosunga lisanga na kozwa mikano ya sika. Soki moto moko asepeli te na ndenge manaka ezalisami, akoki koyebisa makanisi na ye na sekele pe ekipe ya manaka ekosala na lisanga mpo na koyanola. Eza ndenge moko ya koyanola na masengi. Alex na libota na ye basepeli mingi na manaka, kasi boko mabota bazanda ni kotia timbi. Mukonji ya sengi na leo apesa na lisanga tango ya kokanisa baloba na bango na bango. Mukonji ya kopesa basango tango bakokoka kokuta na lisusu. Sima ya makita mingi lokola oyo lisanga enjimi manaka. Pona kobanda, bayokani kokabola basango na ndenge bakosala kabokila na mboka pe kolanda mateya bobokoli bibwele. Baponi mokonzi pe moto na etuluku moke moko moko batalisa bango. Batangi na ndenge ya makasi boyokani elongo na manaka pe basinyeto bati bilembo ya misapi ya bango. Lisanga esali feti mpo na kotalisa boyokani esika ya bakonzi. Leo ayebisi na lisanga te akokoba kotuna bango. Nzela ya boyokani ekosuka awa te. Leo alingi komona ndenge nini makambo ekobongwa na pe ndenge nini lisanga na bomoi ya libota ya ye ekobonga. Bobosi na te lokola bozali lisanga ya bato ya mboka na tangi na bampomo, babomasa, pe ya bambenzele to, bangombe, bozali na makoki ya koyebisa bonzimi na bino na bosomi, bozwi basango liboso te misala nyonso ya boyangeli na lobiko ya bazamba ekoka kobanda. Bokani elongo soki bolingi kosangana na manaka. Biso tokopesa bino basango nyonso bozali na posa po esunga bino. Tokokanisa pe kozalisa misala elongo. Tokosala loboko na bino mpo na kolonga.